Identité. C'est moi. C'est moi. Pri, pra, pru. Ngai yeyo. Bulukutu. Mpe namoni oyo bateni mpenza, oyo namonaki bateni yango obeti na affiche album. Eza makambo. Donc lelo mpenza oyo naokimona meso. Eza Bavivre yango mpenza live. En direct, hein? Eza mpenza en direct. Donc teni mpenza ecorresponde na affiche. Danse ngai esengo. Album oyo, Identité protégée. Pri pra. Pri pra pru. Badendaka lokola ballon, badendaka ai. So, album Mambuikele. Album eza na marché ve? Eza déjà na marché, c'était hier. Après sikoyo dans Paris et dans le monde entier, bakin, basefa, baluanda bokosepela, pas de souci, je suis là pour vous en direct de Bibala Muzika, cour des grands. Bakomi yango bien awa. Edino Bilengi. Ozwi yango? Naozwa yango. Ah, cour des grands, la musique. Banani bayembi na album ve? Biso tout. La musique mobima. Tino de la Kwempa de Mingongo, Fafa de Molokai, Asta Paolai, nga moko. Tokamoli, tokamoli mpenza banuance mpena ya Molokai. Na ye moko le père. Donc mongongo nde ezali awa na tenue correcte exigée. Ah, tenue correcte, tenue exigée na grand monde, oh. Paris, c'est la mode, la mode, la vraie mode, yeah, maman. Yango yawa. Merci velanga Bulukutu. En direct, mbote o. Ciao, ciao. Comment la sœur no mami ilela lelo na Paris? Esali ndeni? Sœur Mami Ilela, a yaza dame, donc la première dame na média. Donc nasepeli ya trop koleka na makambo yango. Karibu Variété en direct de Na Paris. Karibu vraiment. Donc nayebi ke nakorenie po ye asimbi makambo. Donc première dame ye moko atie likambo yango. Donc vraiment keno yango oyo. Donc depuis mpenza yaya akendeki, donc nde toza biso bapeti bana ya école. Donc ici baoyoka bango awa. Mpe sikoyo cadre oyo eyambi yo na butu ya lelo, oloba na bango nini? Banani? Cadre oyo eyambi yo mpe soali awa. Vraiment, eza esengo trop. Nde toza awa na kati ya resto Mambo, ndenge ayambi biso awa. Donc badamas basosa suspect quoi, nasepeli ya trop. Puis na dame bien ba ingrédient, na dama yango bakote mosusu, mais même goût te par rapport ya wana na ya oyo na dama. Alors bobetaka batour awa mpo omeka chez Mambo. Merci, hein. Merci. Ok. Kanona abuzoba. Bakolela après, hein. Zela na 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 poisson, bazo na poisson après na.